Shalom, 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 pepe de Dieu, libota lankolo. Shalom, shalom, bana ensemble, ngayo ya bino se ya matia yeli susu se ya matisa motivi. Tuye banini oyo se ya matia yeli supona olobela bana ensemble se ya matia sala juste analyse. Libota lankolo tolong la distraction. Alors, c'est à Mathias souhaité ba maman bonne fête, bonne fête, bonne fête, bonne fête. Il y a que souhaiter les sous ba maman tu es ba rôle inabiso ya jour de la femme et ngolo banini. Alors ba maman ezaka na maputate na bila mama putate ka pona le 8 mars il to changer après le 8 mars yango pardon et au leka tozongeli ba carte na biso ya kala. Alors rôle ya mama tango balobi mama eza mama za mama moko mama za mama très important. Alors maman a joué ka rôle ebele. Alors maman azaka ka mama. Alors maman azala te pona sala busoba. Maman azala pona ko se respecter. Soko moni na ndaku mama atengami ezalo wanda ko mobimbe tengami. Alors maman za toujours maman tika la maman to mitia na place na biso eza dati oyo pe moi o nzamba pesa considération na biso e monana na ndenge nzambe ayaki ko pesa biso pe moi na biso to fetaka poto yeba peke to zaka na ba considération na biso. Alors c'est à Mathieu ya olobango comme sous nzamba permettre rôle ya maman eza nini donc maman za nani soki nzamba permettre c'est à Mathieu olobango pona lelo c'est à Mathieu qui ka juste ça la analyse pour l'enfant peuple de Dieu mis pardon libota na nkolo ba na ensemble ba yaya na nga bandeko na ngai alors ba maman le ki batata mwasi libota na nkolo to fungola mamisu pepe de Dieu l'état est mauvais total lengeni o satana azoya na ba maladie lengeni satana azo régner donc yango moni lelo ezaki juste c'est à matia fungola su pepe de Dieu misu to kangi misu so kona ochikata na biso ya maboko nzambe ya wetu pesione sozo nsambo monte mama nous dit que ça ne chale ma proposition kwa wetu organisation. Papa totikita ona maboko na Yesu papa lekana kwa tenga na njele kansemiti avec Jésus onya sur discrétion merci tout de toi na kombo mispenda de Jésus Christ Nazareth qui mène en pengo luna yeza katiefso mokota zalo kola kokaina osenye makiani nguya eza katiefso mutonyo sala na video o Yesu Masia maloba oyo makati eza ngati eza ndio ega ko changer finir patia mon misala parce que nous avons été soignés dans le corps merci Seigneur Jésus amen. Bien aimé to bandaki mwana biso ya le 8 mars to bandiango bien to bandi début mars na biso to fêter le 8 mars na biso pardon fête na biso o nzambe a considération la biso o nzamba pesa biso ba maman et silité tozo continuer na refêter to fanda boye o maladie moko ebimi na Chine virus moko boye ezoboma ba chinois. Alors virus eboma chinois biso sto ebi to bino ba chinois bali ablora mobesi on ba kufu et silité et kotia bana nzambe soki ofandi banda kotala makambo na miso ya molimo eza normal te eza makambo mo spiritualité bana nzambe il faut to fongola miso to fongola miso comment na ba prière. L'état est mauvais. Jésus revient bientôt. Makambo nyonso tozomona lelo yango Yesu ebisaki biso. Alobai na biso na ta suka tozomona makambo ya ndenge na ndenge. Na temps de la fin tokolia na batu. Crise ekota nyonso comme la biso passe. Eza na apocalypse. Lelo toke na ba magasin to luka biloko olia biloko ezate makambo Yesu alobaki yango to vivre nzamba zotikela biso tanto bongwana alobi to tika mabe to sabola to banda kolela manzambe to sala repentance to lela manzambe kitela biso ba oto tikali to luka kibokonja likolo Kibokonza likolo, on nyonso to mona eleka. Vanité de vanité bien aimé. Mukande eleka, mutuke eleka, ndako eleka, kolate eleka. Mais liloba na ye,
eleka te. Lelo soki Yesu aye akuti yo na mabe okende wapi? Tala papa na biso lelo atiki biso abengami mowei. Bato baoloba eza lokuta ashifo akufi na virisi corona teza mamba lokuta. C'est vrai. Na soli na famille na ye. Ndeka nga pe lobi batindeli nga ba photo to partager. Nga bino na partager. Là na partager, na ke ko partager la famille na ye maman Nelly je te salue bisuko zolanda vidéo assez amati. En tout cas la souhaiter mes condoléances boza makasi. Nzambe apesa bino makasi liweza nzela biso nyonso. Alors biso ba oto chikali ko bondela ka nzamba batela biso ko kimaka toujours na sela makolo na ye abomba biso na sela mapapu ko ebisaka nzambe parce que nzambe moko ebile pourquoi a permettre liwa ya papa na biso abengami na kombo ya luyeye. Namoni bato ebele balobi te eza lokuta virus ezozwa ba congolais te ezozwa ya mindele. Oui bien si mindele eza plus que biso déjà komona ndeko na ngai atika biso pona maladi oyo nga na oka epasse et déranger motema na nga bato musu babeza ya lokuta. Maman a confirmé nga maman Nelly c'est vrai. Pour sa famille na ye akufi na virus corona. Alobi yango abimaki alobi akende pa médecin. Ando kam kongo pasi na biso tomoni ba vidéo wana photo ndenge circuler mutu nyonso atali yango ake pa médecin. Tango azokenda komi na nzela azwi yango na nzela. Tango ba consulter ye be komona za na virus. Mais na ndaku na zaki na mote. Aye kozwango na nzela leka azokende pa docteur. Azwango na nzela papa na biso atikaki biso lundi. Je crois son na bossa ntondie akufi na ba 3h boye to comme mardi. Je ne sais pas pour naza ba message nyonso. Naza ba message tout ezalanga de ba komeninga et preuve eza. Eza achifote. Eza virus ezui papa na biso ememi. Biso ba oto chikali toza na foi tant tozo bondela e kokota na banzoto la biso te toza na prière makasi to simba toza la ba intouchable e kota te batu ba beza mamba lokuta chifo e bo ma congolais te eza c'est vrai eza histoire vrai eza te ba mentir to ba kokosa famille wana ka pona sentiment antete za nango maladi mususu bakosa virusité docteur akokosa te ka pona sentiment aefsa batu ke aefsa famille wana ke eza virus ezuye l'air azoya maladi ya modèle nini eza normal te mbala moko ezoboma ezobikisa te musomona ezaki na pe distance te ti pa médecin mais ebomi ye. Bien-aimé, to bondela s'il te plaît. Etiki papa na biso akei. Maladi mobimba ki sezate. Maladi andeni. To ipe ko sangana, Bible obi to sangani misatu mibala za biso elongo. Soki groupe ezo bondela. O kuna azo bondela côté église. Nzambe a créé confusion na ba moko ba kondi. Ezongela ba omoni soki bomino ba ngomo ba kondi. Ndenge bango msumba la sima bon sala suki nde basala te be stratégie moko boye na ba sacrifice na bango babimisa maladi moko esilisa bato. Nzamba sali batu na ye abomi mutu te me bato ya tie na mokili asali bakoma sacrifier batu. Tala diable azwi maladi moko abimisi ezoboma ezobikisa te yaya to sengo seku ya nzambe. Alobi ya bikisaka maladi yo mokili elemba na te ezanga kisi ya obikisa. Donc nzambe a protégé biso. Tango ozobondela ozosala prière à foi na Matthieu 9:22 mwasi asimbaki elamba Yesu azwaki lobiko bien-aimé. Mwasi wana asala pendant 12 ans.
afandaka mwasi so aza indisposé sali 3 jours au réclamant za mal à l'aise mais ye 12 ans mais jour wana tellement ezalaki jour yesu alekala nzela na ye mwasi wana azalaka na ondima jour yesu alekala vi na nga na obikisama azalaka na foi. Tangu yesu aleki mwasi wana na selonga nde na kanisaka soki alobaki aganga lolenge batima agangaka mwana na Daudi yokelanga mawa na selonga na imagination na nga amonaki ondie soki agangaki yesu aninga ayoka voix na ye te me azalaki na ondima ke soki na simbi ata lisapi na ye ya pamba nga na obikisama. Tangu yesu aleki mwasi wana atushe ye Jésus ayebisi bayekoli na ye mutu moko atushe nga nebela fulu babi na Jésus mutu atushe azate yesu ayebisi bango ezala mutu asimbi nga babalobi tokei ezala mutu asimbi yo te me ntango yesu abaluki abi mwasi kondima na yo ekangoli yo azalaki na foi kati ya motema na ye mpe bande koloba alors jour nga na osimbela mba yesu te na okangwama. Donc, tu as la prière à foi. Donc, Yesu nga maladi yo. Nanzoto langue ekota te bien aimé. Et si ko landa se a matiti kana episo une chose. Zwa biki na fei banda tanga pisomi 103. Alors na makomine ya zoloba. Maladi moko te ekota ya kata nzoto la biso. Maladi moko te efana na kata nzoto ya bala nzambe. Alors bien aimé si ko landa se a matiti soko zintéressé. Na ose a mati ya zoloba fongola pisomi 6. Banda kolela mana nzambe. Yebisa nzamba ki chamawa. Bien aimé tangu yozo bondela nzambe akitisa mawa à travers ya mawa na ye okomona nde nzambe akokangola biso ndenge mawa na ye ezokitela biso nde tokozala épargne na maladi oyo eza normal te eza anormal maladi ya ndenge nini ekoki kokota eboma bato tala eloko ezokamwisa ngai bato bazokota soki bango mo mindele so mpe bawuti Chine so mpe esolo so ya lokuta yo koti esika basomba soki bagato soki mapa obandi konyukuta kosimba eske eza bien vraiment tala diable ye moko en personne envoyé à Satana atinja kota la magasin tangu yo yeba te pardon okei o toucher nini pe wana ko touchango bubwe o traper virus bakomi koboma biso tina mapa tina bagato ata binomo vraiment pardon tika tana kosola tozobanga pe kosuango tokomi ka kotambola ko chaka okomika sorti okoluka citron vinaigre meli obi donc nzambe toyebi ke biso toabana nzambe eloko ya mabe esalama te atoti ozwi mwa citron tiokomi na kobanga nga na koti na kati ya metro dimanche na uti église nabosani ke balobi o système asoki intili fo tia boye nabosani parce que biso tobana nzambe toyebi makambo te pe tozo considérer virus yo te biso bana nzambe toyebi yango te nabosani nde balobi ke pardon l'ifo pardon mona diable on se pete nde nazoloba ya obwakela ngai yango ya telefone tobosani ke nde bazoyebisa biso ke l'ifo tiabwe ide eza te tokoti na meto ebika bainti ndenge yaka ide kuta eza sute na ebika normal natia inti bien aimé mindele nyonso bazalaki na bakimi bandi kosilika nesi bango naza désolé nabosana ike bango baza intéressé na maladi na bango oyo eza kose passe na mboka o soi-disant coronavirus na mutu apesi yango kombo ayeba na esika wuti te yaya tolongo na distraction bible lobi tomi batela ya batela biso même ata biloko tozo somba il faut beaucoup de prières. Jésus azoya yesu makone eza na nzela bazotonga temple pona antichrist ya fanda makambo mabe eza na mokili tozomona toza na temps de la fin o nyonso yesu alobaki yango tozomona yesu azoya azopesa biso temps yaya tobongwana totika mabe tosala bolamu tobongisa totika osala baninga mabe totika okangela baninga binemi totika otambola na yekobo mwana nzambe akanga akanda na motema te soki Jésus aye akuti yo kanga mutu na prison motema okende wapi
mwana nzambe ata siliki alala na kanda te, mwana nzambe aza mutu esengo, mwana nzambe akanga abinemi te bien-aimé. Yesu soki aye toyebi mokolo yango te ya enlèvement, toyebi te ezala koma. Nga nazwa ngo na songe nabime soki ezala boye ezala somo, ekozala somo. Tomilengele bandeko na ngai toyebi te Yesu ebisi biso mukolo ya koya biso toyebi ta koya lokwa moyibi, toyebi jour ya koya te bien-aimé. To se préparer tomibatela tanga lobi na bimi mutu moko na velo susi ne kaya ko tuta ngai yo safana bima na sambela kite na sambela ki me nazaki na ka lobi yango ezaki ka journée ya nzambe nazoki ma eti toke ko kuya ngala mwana to bwakani toke ko bwakama sipe papa lobi falo bambe ata saki siko yazo chindo bamba esaki ya zawana te. Ebi oteke soko bambi esaki mutongo olinga aya ko toucher o. Tango toucher aussi coronavirus. Yo kufi ya tikaliti. Azo vivre mais yo kei. Mais babiso batumi bale msuto ngato za la perdant. Mais yazo chinda nga falo bambe esaki ekoye ya siko mutazo linga ka toucher entete yo zo kimi na velo. Na tikali tata na prince ale kanaye. Mais tata na boyi. Donc ayaka ke siko biso tozena mwana mwanzela na muche alekana na velo enteta mituke le kate aboyi me yazo chinda nga fale na bamba esaki siko biso bayebisi biso ke pasteur alobi na chindi bino te bokende la mutu aza na maladi yango bofanda na eto boliani te na lobi nde bomibatela me bobanga te bwa bana nzambe me yalobi fale na bamba esaki siko nanya nga chinda muninga ye nga pe na bi mo ete fale na bamba esaki me na kati ya motema na bi na bambe seki tango ngo bambe seki so aza maladi na uchi na ngo Chine o bambi e batabongo mona bwibwa bwilo na nzoto o jengo banda na mutu china makolo yango na yango bibelo bito mi batela ye pa batela biso mon balaksi biso ezo mandala gorge soke bandi na gorge ezo kita ekiti na gorge ti soko za bokebite tango ekoma na ba poumon ndezo boma telaga kombo ba bengi yango virus ya modèle nini eza molili bien meto fongola misu confusion za ba créer confusion soke za ba jeune na bango ba konzi ekende ko boma ka bango sika ba fanda ya réunion tango ba yokanaka et bon ma bango na bango biso to abana nzambe to bangelo côté to ko bangelo côté eza na pouvoir moko te likolo ya bana nzambe pisomi sans être lobi yango eza na pouvoir te eza na kibokonzi na ba vie na biso te bien-aimé to se protéger to banga munena nzambe mususu omona nzambe azo permettre makambo mususu azape capable de révéler biso parce que ya lobi na Psaume 93 ya ebi makanisi na biso to ebi ayete azape capable ya ko révéler que to za la prudente to révéler ba sign na nzambe que to milengele eza maladi moko boye et bazo préparer yango to za la moins un peu prudente mais nzamba caché yango na ministère na ye nzamba ebi le pourquoi mais biso ba oya ye ezwa biso te kaka ndezo kende pa na bango kende pa na bango li photo bondela bandeko oyo bolandisi ya mati bosima mabondeli boza na vie de prière bolongwa na distraction diable distrait bino te tolela mala nzambe tosala repentance mala nzambe kitela biso mala nzambe kita nzamba permettre eloko te tande ba pesi biso punition to faina bandaku bobima te soko kei otambola na papier lo babiti nini okendeli est-ce que liwa soki lobe kanga yo so yelo na ndako ezwa yo mais tellement baba omona bana miso bumutu yo ba sa biloko biso to omona na miso molimo toyeba ki ata to faina ndaku li photo bondela kaka li photo bondela parce que o eza baji ya satana c'est Mathias ebisabino satana akomi na mikolo mikuse balingi bakanga ye yango moni satana abia akufa ye mokote alinga mema na bandeko ba se prépara kite lelo soko ke ivi musu ezate nde toza amai na makila kuna to ana via sika o to sala amai na makila to lia musu kuna to bando louer ka l'éternel to liate
parce que maina makila oyo eza susute. So le bina zonga la ki obande la vie mususu na bana ko sala repentance et comme déjà trop tard. Et comme déjà trop tard, bien aimé. Papa na biso o akufi. Toleke ne lo côté. Mais lelo atiki biso abengami moué. Soki to fandi to la distraction. Jésus revient bientôt. Yesu alobi to bongo la mitema. Yesu alobi to sala bolamu. Ndeko nanga lelo sokei okende wapi. Litomba nini ozwanya ya mokili. Litomba nini bando banda pe ko sala kindumba jusqu'aujourd'hui et pesa yo solution te. Yaya olobi te musalo na salaka efuta na ngonga ite. Tala ta oto komi nakaba vi na ngapa ya Yesu. C'est amati a jeune loko abino. Azape mwasi loko a mwasi nyonso. Akoye ko tambola telemi muto aboya azate. C'est amati atikala sa kindumba te na vina ye. Atikala ozala loenge te na vina ye. Atikala omela masanga te na vina ye. C'est amati akota bakte. Akaba vina ye mobimba epa ya Jésus. Depuis l'âge à 14 ans, c'est amati et que reconnaître ezana mutumoko oya salanga la mochili o comme on est Jésus Christ de Nazareth oya ponanga banana kati ya ventre maman nanga kenaza la mosali na ye ezaka ye moko Jésus Christ de Nazareth soki lelo c'est amati akomi oyaza ezaka ye wala ensemble wana ongana otoyebi comme on est Jésus Christ de Nazareth bien aimé tolongo la distraction. Tout le monde discussion. Oh, nyon soto monele ka vanité de vanité. Yaya ngana oto chikali na mochili. To se préparer. To luka kibo konja likolo. To bongama. Esiko bisoto uta. Toye bara mama. Esiko tozo kende. Ngana toye bite. Jouo ngana to botama. Toye bidachi wana. Me mukolo to kufaka. Toye bi mukolo te. Ba o bazo boya yango. Ba lobi keza lokuta. Eza masonge te. Papa na biso loko ebomiye. Maladie o ezo silisa batu. Tala papa na biso innocent. Abimi na yakende rendez-vous. Écoutiez na nzela lelo papa tiki biso. Abengami mowe yaya. Nanya ye bakanisika na zokende. Na zonga su na famille. Abimi na tongo. Akekota la famille na ye. Meler akekota la ke pas docteur pardon. Asola ki na famille na ye. Atiki famille. Abina ke rendez-vous. Meko kenda kenda ki. Papa zongi li susute. Lelo abengami mowe. Tu ebi ba famille boni. Combien zole la yaya. Tout le monde a discrétion. L'état est mauvais. Jésus revient bientôt. Yesoye bisibiso. Tobongo la mitema la biso. Alobi ma colonese alanzela. Zamba alobi kalamingi tazoya. Alobi ngana yo. To se préparer. Lo lenge nini. To kende lanzela kibokonzi ya tata. Yaya to banga mune na nzambe. To bonde to longo na distraction yaya. To longo na ba sentiment mokili. To longo na distraction mokili. Banda ko epsa Nsambe akotio na sentiment ne pe distraction na ye yaya boya mabe sala bolamu yaya kima mabe sala bolamu tambola na obanga Nsambe ndekolanga mwasi ndekolanga mobali Nsamba yebi onini yazo préparer pona ngana yo yaya litomba nini tozwa nyaso ya mokili lelo falo kende no na kembo atata okete okesika moko na satana yaya tolongo na distraction tala maladie on dezo silisa batu tant tozo bondela toza na kondima toyebisa Nsambe Bible ezoloba soki ya batete ya bate la pamba toyebisa Nsambe to biso moto kokite maladie tozo mona muto abikisa biso ta parie o secours asuke zaka ye mo Jésus Christ de Nazareth bato bana bana misu oya ya bumutu yango moni ba comprendre mangelo kote Bible lobi to ana misu meto mona te to ana matoi to yo kate so to talona nenga spirituel et a maladie ya normalité maladie ya mudeli nini ezo mema batu lo kwa bambisi batu bazo kufondire lo mususo simbi bo ezuyo donc tokomi ko banga na biso so nga pala nga so bo kita na ascenseur so ya Monica yoza kati ya lobite ke na nga na obenda sima so bo kutemno ben ascenseur on à gauche on à droite
Donc so bo pesa na mbote ko bo pesa na ya azotala kuna o azotala na kuna. Donc oya bokomi ko banga na ko mutu azokimo on dirait donc tellement no maladie ya mudelo. Donc même na mupepe soko lobika na mutu botute boesio na mupepe. Siko bato baza ba marié. Tellement maladie mobimba. E uti wapi bayana nga libota na nkolo to fongola misu to luka nzambe to bondela nzambe abomba biso na sena mapapu na ye biso minonante alobi tokotambwa likolo na nyoka likolo na nkosi tokodomine nyonso ya sena mokilo paske toza bato tolingaka epe toyebi ye mpe ya kobundela bituma ya biso ntina suka aza mutu oyo ya kobundela yo nsambo akota akombo babengi etakela ngo kino na suka bien aimé to benga yesu akota komba ya virus oyo yesani ngai pasi lelo papa bimaki lelo abengami moweji bien aimé tozwa ngo na baaventure te eza histoire vrai na soli na famille na ye bakonfirme nga lelo tika molimo ya papa na biso epema na kimia bisika ezali babengai bakonfirme ngai eza virus eza elokuta te eza maladi mosusu te mpo tobima na nzela virisi te eza mpenza yango moto ebomi ye totika otya tembe yaya tosimbaka nzambe makasi yango te eza posa na biso ke papa atiki biso toyebi eza elokuta akufi na yango te bato bakosi te epesi biso su makasi elamusi biso conscience ndeti nga na lamuki na lamuki so nazalaki na mwa distraction moko le bato baloba mama bondela mama ti bondela mama bondela babito mama ti bondenga bite to bondela me ko bondela moka ko mona ngo no me pardon le na moni confirmation ba confirmer nga na famille na ye moko ke ya solo maladi o mutebomi ye bien aimé epesi nga force moko bokoki même pas ko imaginer etelemisinga lelo yawa ndenge bazoyokana soki ye epemi ezwi pays mosusu elongolete tellement maladi mobimba combien de personnes bakufa na journée yesu yoka mawa nzamba bilembo ayokela biso mawa bien aimé tolela mawa nzambe tosala prière repentance yesu yoka mawa tosala prière repentance yesu yoka mawa Osea Mathias azalaki nango lelo ya olobela pepe de Dieu yango wana oyo nyonso alandi video asea mati kolo apambola ye oyo balingaka asea mati mise ya mati palingaka bino mingi site mpe na bolingo ya nzambe libota na kolo soki oyeme video otie j'aime na se esepesa motema na nzambe oyo asepelaka na cancer miti avec Jésus asabone eza nka cancer miti avec Jésus makamba bien ezali ba témoignage eza so pona libota nanga se Mathieu oleka te so se Mathieu azolekana eza par la grâce de Dieu eza pe na makasi ya nzambe mutu a permettre se Mathieu azali simple azaka messager ya pamba azopesa message na musala o nzambe azotinda ye o se Mathieu alobaki te se Mathieu azosala part na ye lelo eza se Mathieu ndekolanga lobi pe kozala yo alors kotala se Mathieu te tala eloko eza kati ya se Mathieu nini o nzambe azotinda se Mathieu alobela peuple de Dieu bana nzambe tolongwa na distraction oyo alingi se Mathieu asabone site pe na bolingo nzambe pe oyo azosepela na o nzambe azolobela biso en tout cas tosabone belé na cancer miti avec Jésus na se Mathieu Samu TV soko moni video yango kolekisa yango te olobi ke na lekisi yango kaka boye leka yango esanga nini o su nini se wa alobi ni te bien aimé landa oyeba nini o eza na kati pe Saint-Esprit le Dieu de consolation ko consoler motema na yo pe oyeba nini o nzambe alobeli ngai na yo alors o se Mathieu azalaki nango lelo akolobela bana nzambe yango wana tolongwa na distraction l'état est mauvais yesu azoya alors tosimba mabondeli na maladi oyo totika lesale na satana te totelema makasi na mabonde tosimba vie de prière alors bamama bapapa totelema vraiment tozala vraiment molende si bamipepe oyo nzambe ayokela biso mawa sela biso grâce bamipepe oyo ekende alors tobengama baetouchable toyebisa nzambe akoma na tolo na biso baetouchable esika
nyonso maladi ekoya po ekota so emoni ka kombo wana mbala moko eleki ekota kati na biso te tosenga mobateli malamu eza ka ye moko Jésus parce que tosenga ngo pa nzambe toyebisa nzambe abatela biso mo tokoki te mobele ye abomba biso na se na mapapolo lenge soso abomba abana ye toluki ekimelo epai na ye pe toujours tozokontinue kokimaka pa ye moko Jésus. Alors mpona lelo se ya Matia suki awa se ya Matia alingaki apresente bino ezali oyo ezali lotion oyo ezali na kombo ya Lady. Alors il y a lotion Lady, lotion oyo ezokolisa suki bomonaki mikolo elekaki se ya Mati alakisaki bino ke suki na ye bapoine ndenge katanaki na koli na closing nde tozosalela. Alors lelo se ya Mati ayala kisi bino lelo bomona ndenge suki se ya Mati ndenge boti tango ozochango liboso ezobocha pena bapoali ezobocha bakiki donc bana mibali mususu bazopakola ngo na maboko ezobocha poali ezobocha pe babarbe o paza na libandi soka linga meki kaka ya peut-être pe ko bocha pe suki na libandi o sait jamais nzambe toujours akochaka aloboko china wili o na batama bandi basuki ebota. Alors eza lotion Lady ezokomisa suki misuni bato suki kweyaka eza pepele ezo chapenja suki kitoko. Lotion o Lady eza kaka lotion ya pamba te ezo kolisa suki be preuve ezali ekotaka na ba magasin na nini na Guillotière pe ekota na ba magasin belé donc mama mutasala ngo mama Marie Claire pardon oyo azana besoin nango asomba pa oyo ba mafuta pe ezali oyo azana besoin asomba akomi na se numero eza wana aluki ndeni ya kobenga ndeni ya kosolola ndeni bokoki kosala po bomona na po koyeba ndenge nini nde kaka ezalaka. Lotion Lady aza ye moko taza na pomade nango pe yango yo en plus pomade nango bota yango na kati nde eza na fungoli pomade nango yango nde eza na kati bomona yango eza couleur ya beurre carré. Donc pomade oyo bato basombi yango ebele be preuve ezali ezokolisa suki bomoni se ya Mati ndenge bapoani na ngai ya liboso nde ezozonga bomoni nde tonji liboso eboti. Alors tango ozopakola yango ozotiango na baracine ya mutu ezokolisa suki bato mosusu bazotiango na bakiki nga aza deja mutu bakiki ebele moyen na mentire eza te nazotiango na bakiki te mpo naza deja na bakiki ebele. Alors bato mosusu bazotiango na bakiki mpo bakiki ebota lisusu bana mibali bazopakola na babarbe mpo ekolisa bango bato bana mibali oyo balingaka babarbe ebele eza na risque te esami na bavitamine ebele donc babiloko esalami nango eza yango na risque te eza kaka baplante nde asaleli yango bana mibali mosusu bazotiliza yango mpona babarbe ezokolisa bango babarbe na babarbe ebele misusu bazopakola yango bato balingaka bapoali ebele na nzoto bazopakola yango ezokolisa bapoali bon na biso basi mpe oyo alingi apakola yango bapoali na ye koma ebele apakoli ya pas de souci risque eza te ezobotisa suki se ya Mati awuti nde kokata suki na ye boyebi ka suki nde ezalaka mosuku ekole esengeli okata po ebota mosusu. Alors ndenge eza na ezokolisa suki basuki ezalaka ozopenya yango ezokweya soki ozosalela yango eza mpona koevite suki ekweya te ezosala suki bien boyebi bamai na biso ya poto nde kaka ekweyisa suki yango ezosala suki bien ezosala suki misuni bato baza suki pepele yango ezokomisa vraiment suki misuni nga moko epreve liboso parce que nazosalela yango namoni deja awa ndenge suki nange ekomi bato baza pepele omwana suki ntango ozopakola yango boye na baracine ya mutu okomona ezokolisa suki ezokomisa suki makasi. Alors oyo se ya Mati azalaki nango lelo mpona lakisa pe kosola na pe PDG kosala mwa mche analyse kotalisa bana nzambe tolongo na distraction tofongola misu yango na se ya Mati azalaki na mokolo lelo tolongo na distraction biso mo tosala ba analyse na bandako soki tofandi totala ngo la misu spirituelle to comprendre que eza maladie moko eza normalité eza maladie moko pe to nzamba pesi batu punition nzamba sali bete eza na pe punition nzambe te eza na pe maladie moko te ya miso mona o eza kanda te kanda nzambe kitana mudeli ote. Alors eza maladie moko bango nde bana posa ba sacrifice na bango ndengo moni ke bazwi bafuli mupepa maladie oyo po baluka moyen nini ya ko sacrifier milimo ya batu. Alors biso bana nzambe tokoba toujours na mabondeli tozala très prudent pe prudente tozala na distraction te toujours
tozalaka ke veye na présence ya nzambe kobondela confusion ezonga na kana bango maladi oyo ezonga bisika ewuti mpe biso ekokoma te mpe ekokota na banzoto na biso te tozokoma baetouchable meme bisika tozokende tozotelema bamilongo tozosala wana meme mutu aza nango aza liboso ntango aza maladi ne liboso na yo saint esprit nde mutu atelemi wana alors yango nde priere tokoki kosenga bobo santé mpona kotanga puissant misisi bana nzambe tobo santé tosala repentance tolelama na nzambe tobo santé na puissant mi 103 alors totanga yango donc puissant mi 103 totanga oyeba nde ntina suka toyeba nini oyo nzambe akolobela biso mpe maloba nini oyo jésus alobaki nini oyo ye moko mpe areklamaki ye moko jésus na maloba na ye mpona biso bana ye alors Sœur Mati asuki awa pona lelo soki nsambe apermettre Sœur Mati akoya lisusu pona kolamusa lisusu pepe de Dieu oyo asepeli na video oyo asabone site pe na bolingo nzambe na 45 minutes avec Jésus site pe na sengi bino bana nzambe libota na nkolo tolongwa na makambo ya pamba tolongwa na makambo ya distraction tolongwa bana nzambe tosabone en tout cas oyo akolanda video oyo kosepesa pe motema na nzambe kolekisango te koloba te osuni yango makambo nini batie awa etenga nde na boye na koyoka yango toni te bien aimé zwa yango tala yango pe landa ntina suka okomprendre nini oyo nzambe alobeli biso lisu na pokwa na lelo en tout cas nalingi bino mingi Sœur Mati alingaka bino mpe Sœur Mati akolemba bino te aobanda koyaka toujours soki nzambe apermettre tokangi misu na biso mpona mokolo na lelo Sœur Mati asuki awa l'Éternel Dieu le Tout-Puissant topesi yo merci oza nzambe obongwani te papa merci na ndenge obandeli na ngai ebandeli kino na suka papa tika ete message oyo opesinga mpona kopesa bana na nzambe yesu ekota na kati ya mitema bana na nzambe efongola bango misu baoyo nyonso bazalaki na kati na kobunga yesu zongisa bango na nzela papa tika ete opesa so makasi ya kobondela na travers ya message na yo yesu elamusa conscience na biso papa na tiki libota oyo kotika na maboko no protéger banzala mobateli malamu yesu epargne biso na maladi nyonso oyo ya bavirus oyo ekota na kati ya nzoto na biso te mokota aza lokola ya koka nyonso abeni ozali to biso za eshadai merci na jesus amen. liboso ya kiti na yo naye kosopa soliete ozaliza ambenanga lelo
nasosoli Yesu alingi ngai lelo nasosoli Yesu alingi ngai lelo nasosoli Yesu alingi ngai lelo nasosoli Yesu alingi ngai olingo na Nzambe eleki monene bolingo na Nzambe eleki monene bien-aimé tokama na Yesu Yesu a bien eleki na nguya loboko na Yawe eleki na nguya zalaki moto na pasi elatango nyonso kolukaka mosungi oya kosunga ngai naumelaki tango molai kati na pasi silelo na sosoli Yesu alingi ngai aki moto na mawa kolela tango nyonso kolukaka se mosungi nani akosunga ngai naumelaki tango molai kati na pasi kasi lelo nasosoli Yesu alingi ngai ngai nayemba Yesu aza bolingo sosola bien-aimé tokomi na tango ya suka ngonga si ekoki yaya Matia suka olingo ngai nayemba Yesu aza bolingo olingo na Nzambe eleki monene olingo na Nzambe eleki monene loboko na Yawe eleki na nguya loboko na Yawe eleki na nguya ngai na masiya suka se na lola yangala eti na lola suka se na lola ya ngai na masiya suka se na lola suka se na lola mokonzi nanga Nzambe nanga libanga libanga nanga ya talo libanga libanga nanga ya talo libanga ya kwelelaki yango nde Yesu Masiya libanga libanga nanga ya talo nabimisaki moi likolo libanga oyo ya talo Yesu Yesu abimisaki mai nabomaki Goliate na libanga oyo ya talo Yesu libanga nanga ya talo bona si nayebi nakokwea te Yesu we libanga nanga ya talo libanga libanga nanga ya talo bozwa nyonso ya mokili botikelanga libanga na ngai Yesu bozwa nyonso botikelanga Jésus na ngai ya ngai bomoi likolo ya libanga na ngai Yesu libanga na ngai ya talo libanga ya talo nakotika yango te ngai ya talo yo bongwani te Yesu oyo salaki yaya yango nakosala
na bomoi nanga na libota nanga pona mboka ya Franci nayebi yo kosala ye Yesu yo bongwani te yaya yo nde mopesi na nyonso Yesu nayebi ki okosala na virus oyo ya corona na mboka France papa aka biso toza awa yo kosala pesi na nyonso nayebi yo kosaka te nayebi yo bwakaka te o kisami na bomoi na ngai nakoyoka soni te likolo ya virisi ye tokokufa soni te o toza na Yesu tokufa biso soni te mpo na virisi oyo nzambe wa comprendre bien aimé au revoir soki nzambe permettre tomonana lisusu mpona lelo se ya Mathias Suki awa tolingi totya mwa ngwasu mwa mucheka nde ezalaka nzambe abatela babutu na bino makila na ye ezala couverture na bino tomonani à la prochaine.